Seigneur, parce que yo pesi ma kanisi et pas ya mona na yo chico pour la fondation. Fondation Papa Chico, Fondation Papa Chico, à Dieu soit la gloire, à Dieu soit la gloire. Maman fait, mais ça a toujours que son population bisika par ses plata à tous en a la route BAT. La route qui colle, pardon, on avait eu fou dans le 15 ans, quand tu as fondé ça, Papa Chico. Neto, mais ça, là, qu'on fait, t'es mou la nion, surtout, Papa Chico, mais ça, à ta passe, à ta qu'on va y bibi, à ta qu'on va sali nion, ça. Mais en zan, bazan, le lingue est belé à zongi, ça. Papa Chico, habit pour avoir 40 ans, t'es mou ta mokilita, qu'on colombe, la vision, on zan, bata, kati. Amen. Je te dis, Papa Chico, merci. Tu peux si bah nion surtout on va sonner à Papa Chico, bah t'as mis ma malam, on va contribuer à na œuvre. Oh, le temps maman, oh on met ma sauce, on met ma loso nanda, bah la balie et au sale sengo. Pamboli. Maman pour aller camo Papa Chico sali. Oh Papa Chico, Zambia pamboli. Oh ya c'est pelis biso ba maman na ye, a bossani biso te, biso te wakasa wako na bossani biso te, a bossani biso te. En tout cas, Zambia pamboli biskaza. Moya bimisi Zambia zo isele susa mingi. Ma bon signo sur ma lame, moya zanango, et qui le bosso. Et simba la combo la est. Et simba la co, as la barres, n'a barres. Zambia pamboli. Amen. Gabonda na bike mouyibi wana beti foka ki. Yo koukwe ya te yoza toujou du kolo. O nyo swana salaki. Donc, ma malédiction, c'est que zonga na famille na ye. Donc, biso to sepeli ma kasi. Donc, pesi biso bonne fête o, tozo sepela. Biso nyo so ana ba mama o yon. Donc, papa na ye bite, o ni koko sa la poni. Merci, nzamba pambo, la zong se li se bele bele konika. Nini na makambo Papa Chico asali lelo na Papa Chico na pesi merci na biso basi ya ba veve nga sunga biso mukem mukem mi kolwa nga pesa biso elongi mupanji nikola ba yibaki biloko ya ndaku na ye a njamba akendika na ye musika asala makambo na ye azonga ndeto zongo to sala kaliboso mama wele bini. Merci, merci à Mingi Liboso, à ma camion sur les Kaki. Je souhaite Papa Chico bonne année 2023 et à la année à Essengo. Bon abisso. A ta kobayi bakiye, kasi, nzambe akoti kayete. Bakati epe ma bokote. Moyibi wana loko la zui babiloko akenango. Mbongo pe sili. E azana mbongo teme, via Papa Chico ezo continue. Programme na biso pe ya fondation Papa Chico ndenge tozoko sala ba réunion eko banda eko zonga kaka toko zonga ndenge tozaki ko sala na tangwa kala ya sidikate asa iloko te meto pesi kaka merci na ndenge kanisi biso lisusu po biso ba misu tozoko yima yango Papa Chico ndenge basali yeboy ako yeba lisusu eske ako zonga lisusu ba makanisi na sima ndenge azaki ko sunga biso. Mais Papa Chico nzambe atsimbi motema na ye ayoko kanisa lisusu lelo le 4 janvier 2023 apesi biso soso yango yo na loso tozana esengo bawo baliaki na le 30. Mama olobi nini? Papa moi pesa nge merci, mwe pesa nge merci na kimfuko na betu ya ba mama veve yon se mekutana wasam nange Papa Chico. Betu pesa nge merci, nzambi tabika nge ve. Nzambi ke tu bande lolu la bambeni. Ba ina kuisa tula nge mpashi. Nzambi ta confondre bo kan singenge ta kwenda na ntwala mu pesa nge kaka merci nzambi apambula nge. Mama bimisa biloko no ozui palele na fondation Papa Chico. Ozui soso na zui soso na na loso ya ngoyo. Mama yo lobini na action Papa Chico sal ndenga mesa toujours ko sunga bino. Papa Chico mu pesa nge merci mingi penza.
Betu vandandi mafene ngeta baka betu diaka. Awa betu me wandinga nangebo binga betu mazona betu kuisa. Kiese mingi betu vandana yo. Zambia sadisa nge apambula nge kisalu nge ukuenda na ntuala benga. Samba mama veve bole di bantoko sadisa bove. Bome mwona mtu ya bo ya ye sadisa bove pesa nge merci mingi penza papa. Amen. Zambia pambula ba nyonso tu ba mesan ko sunga papa chiko ko la musala oyo zamba pambula papa chiko tala ba mama ba bimi ba mama ba bimi ba sachet hein oye longa te longa ah oti na ndaku merci mama papa chiko la ndio ti na ndaku ayo ti ke la yo soso na ona lo c'est que mama veve merci mama zamba bate la ye abagisa ye ya ebele. Merci. Merci. Kosunga baninga na mokili ezati u Kosunga baninga izala ka eloko malamu Lokola fondation ya papa Chiko Nzambe ya pambula bino Boko mpase kosunga baninga mosusu kati na mpasi Yango nde motu ya yi Soki Nzambe ya pamboli yo kanisa mpe babola Sabaye bazanga Tikanzambe ya pambola bino Na fondasyon na yo mubimba Eloko ele kimotu ya Kosunga bandeko na mokili ezate Zala na mawa ya baninga Izali eloko malamu Zambe ya kokanisela bino Fondation Chiko Oyo kosala ye Ozali kosala ye Komama na makomi Kotika te Ata mabakuba ini bako ya kobakaka Kobanzambe ya kopambola bino Papa Chiko Kolimba te kotika te Kolimba te kotika te Bana kusala malamu Zambi ya kukanisela yo Izana batu msusule longa sina moi Lokola zana mbongo Lokola zana nyosu na sina moi Kila kuma konyoko la batuba zanga Miubosa nyete lobi okukufa Yangona loba katabana nyosu bazaka na balabala Tuba tu nyosu bazanga Uyebi bafamiu bautate Uyebi teloko nine komila kbango Mingi bazala pe na mbongo, me papa kufa bana lelo bakoma na balabala. Mingi bazala kana ba moyen, lelo ba moyen sila. Ke bande konangai, tango mati, tala pe ba bazana se. Zala na mutima malamu ya kosunga baninga. Zala na mutima malamu ya kosunga babola pe ba e bazanga. Bana bitike, kobosana ka bango teo. Sana kabangote Sala pelo kola papa Chiko Zambe ya kopambolo yoi Funda
fondation ya papa Chico ekenda liboso nzambe ya pambola bino. Yeah.